Shalom, shalom, bien-aimés de l'Éternel, shalom, shalom, nous sommes très contents de venir encore chez vous pour partager la parole de Dieu. Très contents parce que le Seigneur nous a accordé la vie, le Seigneur a fait grâce. Nzambe asali ngolu tozala na bomoi, Nzambe apesi bomoi lelo yango tozali na esengo mpo tokabola maloba na ye, ezalaka toujours esengo mpona kokabola maloba na Nzambe mpona kosala mosala na Nzambe. Alors molingami lokola momesano, lokola d'habitude, lokola tomesana kopusana pembeni na Nzambe na nzela na loyembo, wi tobondela nsima nango tokokabola nini oyo mokonzi apesi biso na poko ya lelo. Alleluya. Éternel Dieu de gloire, pambola liloba oyo tolingi koyoka, tika ete liloba oyo ezwa esika na mitema, tika ete liloba oyo esunga balingami, tika ete liloba oyo ezala na mitema mpe epesa makasi emema boyebi. Na kombo na Yesu, le nom qui est au-dessus de tous les noms, nous avons prié ainsi, nous disons Amen. Amen, molingami, nous sommes dans la joie chaque jour quand nous venons partager la parole de Dieu. C'est un sujet de joie pour nous. Ezali tina ya esengo koya kokabola liloba na Nzambe. Même la Bible dit qu'il soit béni les pieds de ceux qui marchent pour annoncer la bonne nouvelle. Oui, ezali esengo pona biso. Tozalaki koloba sur Molimo Mosantu, tolobi mingi pona sujet o etali Molimo. On a parlé beaucoup sur le Saint-Esprit et nous continuons à parler. Tolobela ki ba makambo nini oyo Molimo Mosantu amemaka. Tango yaka na bomoi na bato, tolobeli pe importance mosala ya Molimo Mosantu, tolobeli pe tokolobela qui est le Saint-Esprit pour te comprendre yango malamu.
Alors, vie chrétienne ezali basée sur le Saint-Esprit. Vie chrétienne esimbami na molimo mosantu. Vie chrétienne molimo mosantu azali administrateur, azali gérant, azali oyo azokamba vie chrétienne. Yango wana Yesu alobaki na bayekoli ete bolongwa na Jérusalem ete kino bokozwa molimo santu po soko bozwi molimo santu te bokosalela nga malamu te. Yango alobaki na bango bolongwa na Jérusalem te bofanda wana. Alors molimo santu na kati na bomoi na biso ezali très important. Ceux qui te comprennent qui est le Saint-Esprit et rôle na ye na vie na biso ezali nini, vie chrétienne na biso ekoki kozala lisusu ndenge moko te. Vie chrétienne na biso eko changer complètement. Tolingi totanga mokanda na Nzambe na 1 Corinthiens chapitre 2 tokobanda na verset 11. « 1 Corinthiens chapitre 2, à partir du 11e verset, lesquels des hommes en effet connaît les choses de l'homme si ce n'est l'esprit de l'homme qui est en lui. De même personne ne connaît les choses de Dieu si ce n'est l'esprit de Dieu. Or nous n'avons pas reçu l'esprit du monde, mais l'esprit qui vient de Dieu, afin que nous connaissions les choses que Dieu nous a données par sa grâce. Et en parlant non avec les discours qu'enseigne la sagesse humaine, mais avec ceux qui enseignent l'esprit, employant un langage spirituel pour des hommes spirituels. Mais l'homme animal ne reçoit pas les choses de l'esprit de Dieu, car elles sont une folie pour lui, et il ne peut les connaître que parce que c'est spirituellement qu'on en juge. L'homme spirituel, au contraire, juge de tout, et il n'est lui-même jugé par personne. Amen. Alors, et si que eza na mabomba mimoko très important. Tolingi tolobela sur les trois natures de l'homme. Parce que ceux qui te comprennent nature misatu ya moto, tokoyeba nature oyo tozala ngo bosenga po tozala na contact na Nzambe. Alors nalobaki que non, les trois natures ya moto oyo ezali ba enseignement moko eza très important parce que vie ya moto, relation ya moto na Nzambe ezali ko dépendre na nature nini ye azali. Parce que soki oza na nature moko boye, yo na Nzambe boko kutanaka te. Yo na Nzambe ezali lokola bokoso, ezali lokola problème parce que bozali mosika. Yango apôtre Paul azoloba awa alobi que non, nous ne sommes pas venus enseigner les discours humains. Toye kote ya bino makambo ya bomoto te. Toye kote ya bino makambo ya nzoto te. Toye kote ya bino makambo ya mayele ya bomoto te. Ce n'est pas la connaissance humaine. Toye kote ya bino makambo ya molimo. Alors, mbala moko alobi moto ya mosuni. L'homme charnel ne peut pas comprendre les choses de l'esprit. Parce que c'est spirituellement qu'on agit. L'homme charnel ne peut pas comprendre les choses de l'esprit. Or, l'homme spirituel, il comprend tout parce qu'il est spirituel. Soro Kitina 3, à Kolobete, je vous ai parlé pas comme les hommes spirituels. Je ne vous ai pas parlé comme les hommes spirituels, mais comme les hommes charnels. Donc, tu as trois natures. Homme charnel, homme spirituel, na homme naturel ou homme animal. Alors, na trois positions oyo
eza na position oyo nzambe azosenga po tokota na contact na yango. Apôtre Paul alobi ke l'homme naturel to l'homme charnel to l'homme naturel, l'homme animal, il ne peut pas comprendre les choses de l'esprit parce que c'est spirituellement qu'on les dit. Alors trois natures oyo ezosala ke non toyeba ndenge nini tokoki kopusana liboso na nzambe. Parlons d'abord de l'homme animal. C'est qui l'homme animal? L'homme naturel, on l'appelle aussi l'homme naturel. Homme animal, azali nani? Azali motoyo, azana état naturel. L'homme est composé de tout ce qui est naturel, à part l'esprit de Dieu qui est en lui. Alors, motoyo azali naturel, azali homme animal, c'est-à-dire ayebi nzambe te. Nzambe aza na bomoi na ye te. Il vit loin de la présence de Dieu. Azali ko vivre mosika na grâce na nzambe. Parce que l'homme dans sa nature, il est condamné. Romains nous dit ça, que tous son péchés sont privés de la gloire de Dieu. Bato nyonso basali lisumu bazangi kembo utake pa na nzambe. Alors l'homme animal, l'homme naturel, il n'a pas la gloire de Dieu en lui. Il ne peut pas accéder dans la gloire de Dieu parce qu'il est déchu par les péchés. Masumu oyo asali to masumu eto salaki to masumu to zali ko hérité. Bolimbisi pona nzoto na biso ezali ko pekisa biso to kutana na nzambe. Yango romelobi ke non, tous son péchés sont privés de la gloire de Dieu. Okoki ko pusa na nzambe te. Azali ko vivre mosika na nzambe. Azali ko boya ko yamba loboko na nzambe. L'homme naturel, l'homme animal, alingi ko yamba loboko na nzambe te. Parce que eza na moto moko te nzambe azopesa ye loboko te. Nzambe azali ko tendre loboko na ye na bato nyonso te. Mais eza na bato mosusu balingi ko yamba loboko na nzambe te. Balingi ko poussa na pembe na nzambe te. Bazali ko vivre na état ya condamnation. Parce que dans Jean 3, 18, balobi, au bandit na 16 balobi, enfin que quiconque croit à lui ne périsse, point qu'il ait la vie éternelle. Mais celui qui refuse, il est condamné. Donc l'homme animal, l'homme naturel, c'est celui qui refuse la main de Dieu et il est condamné. Condamné parce qu'il refuse d'entrer dans la grâce de Dieu. Condamné parce que sa vie lui-même akoki kosala bolamu te asepelisa nzambe parce que nzoto na ye ezali ko retenir ye. Alléluia. Nzoto na ye ezali ko pekisa ye apusa na pembeni na nzambe. Moto wana akoki ko comprendre makambo na nzambe te. C'est pourquoi apôtre Paul alobi, ce sont pas les discours humains, ce sont les discours spirituels. Moto wana akoki ko comprendre makambo na nzambe te. Ata aza na kati na église akoyoka mais ako comprendre yango te. Pona nini po ete langage spirituel akoyoka yango te po ye azali spirituel te, azali charnel. Napesaki exemple na lobi ezali lokola mulangi bakangi yango bouchon babwaki na ebale. Ekotepa likolo ebale autant d'années mai ekokota na kati te. Aza likolo mai me mai ekotaka na kati te. C'est comme ça ba vie mususu toza komene na kati na église. Ozali na kati ya église mais okota makambo nzambe ekotaka kati na yo tozotepa mbonge ezomema yo par-ci par-là. Mbonge kei boye yo pe okei. Parce que ozali ko refuser. Et puis salaire ya moto nyama to homme animal ezali péché comme la Bible dit que le salaire du péché c'est la mort. Mutu wana aza mosika na nzambe pe bomoi na ye ezali bomoi ya échec parce que moto moko te akoki kosalela nzambe na makasi na nzoto. Moto moko te akoki kosalela nzambe. Il ne peut pas comprendre les choses de l'esprit. C'est spirituellement qu'on parle. Et yango wana batalolengo wana batondi na lingomba pe bazali ko progresser te. Soko moto azali homme animal
akoki kokroître te, akoki kokola te, akoki koma na maturité te, parce que abotami nano te na molimo. Alléluia. Abotami nano te na molimo. Moto ya abotami na molimo, yende moto wana akokola. Parce que soko mwana abotami nano te, tokolobela sur la croissance spirituelle. Soko mwana abotami nano te, soko moto abotami nano te, tokoki koloba te ke akokola parce que abotami nano te. Il faut mbotama esalama. La naissance. You need to be born again. When you born again, after that we're going to talk about the growth. Croissance eyaka tango naissance ezali. Pe naissance tango ezali, vie ezali, parce que okozala obotami mozali morne. Alléluia. Obotami morne mais ekosimba te. Alors wana ezali moto ya mosuni, moto nyama. Na ndenge na ye ya makambo aza pe lokola nyama. Asali likambo, azwi mbano, azongi aye kosala ngo lisusu. Il raisonne pas. Azala mayele mayebi kosala mayele na ite. Eza lokola mbwa otiaki muku ale obeti ye eloko akeye azongi lisusu wana parce qu'il ne raisonne pas. Azali kosalela intelligence nzambe apesi ete. Alléluia. Moto wana azali étranger na makambo na nzambe, ayebi molimo te, azali mosika e yango komona ete makambo na ye nyonso tu ezali bobele ya butu. Azali bobele moto yo, azali koluka kosepelisa nzambe. Alors moto ya mibale balobi na biso homme charnel. Homme charnel. Totangi na 1 Corinthiens chapitre 3, kobanda na premier verset. Pour moi, frère, ce n'est pas comme à des hommes spirituels que j'ai pu vous parler, mais comme à des hommes charnels. Pona ngai ndeko nalobaki na bino lokola bato ya molimo te, nalobaki na bino lokola bato ya mosuni. Epe kino sikoyo bozali nano bato ya mosuni. Je vous ai donné du lait et non de la nourriture solide, car vous ne pouvez pas la supporter. Et vous ne les pouvez pas même à présent, parce que vous êtes encore charnel. Na pesa ki bino miliki. Homme charnel, azali moto e alingi ba biloko ba redima, ko simba oyo te, ko sala boye te. Homme charnel azali nani? Azali moto ya yebi nzambe. Azali moto ya azui décision, nzambe atambolisa bomoi na ye, mais ye moko azotambolisa bomoi na ye. Aza moto yo abengi Yesu akoma nkolo pe mobikisi na ye, mais atiki Yesu azalaka mobikisi. Ye moko aza nkolo na bomoi na ye. Ye moko atambusaka bomoi na ye. Ye moko azwaka ba décision na vie na ye. So ekoli na makambo moko critique abimisaka mutu ye moko. Alukaka volonté na nzambe te. Alukaka te nini nzambe alingi to nini nzambe aboyi. Oyo ya moni malamu yango asalaka. Charnel e uti na adjectif, l'homme charnel e uti na adjectif charnel e bimi na mo cher. Charnel elingi koloba oyo nyonso sepelisaka nzoto. Oyo ezali na trait ya kosepelisa nzoto. Moto wana azali moto oyo posa na nzoto ezo domine kati na ye. Posa ya molimo ezali te. Posa na nzoto ezali kati na ye. Soko tangi bambuma na nzoto, bambuma na nzoto na Galate 5:19, okomona ete kuna bambuma na nzoto ezali impudicité, koswana, kokabwana, kofingana, kokangana ba enemi, wana eza posa na nzoto. Azalaka na ye pe na église, asambelaka pe, mais azali moto yo alukaka kosepelisa nzoto na ye. Azali moto azali esclave ya baposa na nzoto. Il est encore charnel. Et lelo yo maladie à église ezali les hommes charnels. Parce que quelle que soit position oyo azali kokipe na église, homme charnel akoki kozala pasteur, homme charnel akoki kozala diacre, akoki kozala évangéliste. Adjectif wana ezolakisa malamu mosala na ye. Azotambusa bomoi na ye moko. Ayebi nzambe men eloko eleki ye aplaire nanu na nzoto na ye.
ayebi ko maîtriser ba posa na nzoto na ete azali maître ya ba posa na nzoto na ete ayaka epa na nzambe ka so makambo esimbi te do mpo na ye yesu aza kaka mobikisi me aza nkolo te bomoi na ye ezali koappartenir na yesu te me so baproblème esimbi te nde akoya koluka yesu mbangu e yango wana misala na nzoto nalobi ete oyo ezali makambo ezoleka pour le moment na église ezali malade oyo église ezosouffrir lelo beaucoup des hommes charnels na kati ya église bato oyo bayebi nzambe bayamba nzambe bayambi yesu me bapesa yesu je m'excuse direction ya bomoi na bango te bango moko badirijaka bomoi na bango il décide bato lolenge wana baza bato tolobaka mingi ngai nasakanaka te ngai azaka kitoko ngai so osakani na kolakisa yo ngai aza mte ngai so osakani na kokate yo lingala so na kate yo lingala okolia te mokolo mobimba voilà amikumisaka mpo na mabe posa na nzoto eleki mingi alors bato ya motindo wana yango komona na kati na baeglise na biso misala oyo ezodomine eza misala ya nzoto parce que bato ya nzoto baleki ebele kokabwana eza misala ya nzoto zuwa eza misala ya nzoto yango moto ezorenye na église songisongi eza misala ya nzoto yango moto ezorenye na église impudicité eza misala ya nzoto mpo na komona ete na kati na église eloyo bahomme charnel les chrétiens charnel babengaka bango mpe chrétien charnel bazali ebele na kati na église yango église ezokende liboso te yango wana bato ya libanda moye tobenda bango te parceke bizaleli ya bato oyo babengi bahomme charnel eza ndenge moko lokola bizaleli ya mokili yango bato ya mokili baolobake non tia toyosala nini kuna makambo kuta oyo bino bosalaka biso mpe tosalaka yango alors deux parties deux natures wana homme animal to homme naturel et premier homme deuxième homme ezali homme charnel to chrétien charnel oyo ayebi nzambe me ye moko atambwisaka bomoi na ye alleluya me tozali na oyo asuka toni kolobela oyo ezali l'homme spirituel yango totangaki na 2 Corinthiens alobi ete non nous sommes venus vers vous avec les discours spirituels expliquant les choses spirituelles toyaki epa na bino na maloba ya molimo koloba makambo molimo ta bibi elobi ete moto moko te akoki koyeba makambo eza kati na moto soko molimo na ye te esprit na ye te nde nga naza awa amoke nzambe arevele yo makambo eza na motema na ngai soki te yo na bomoto kokoyeba yango te kaka molimo na ngai nde moto yebi yango e ndenge moko epa na nzambe okoki koyeba mabombami na nzambe te soki molimo na nzambe erevele yo te alleluya molimo na nzambe nde mutu ekorevele yo makambo na nzambe molimo na nzambe nde ekopesa yo barevelation nalobaki eloko moko très important mokolo wana nalobi ete yesu ayeli biso rédemption yesu ayeli biso lobiko yesu ayeli biso sali lobiko me molimo mosantu ayeli biso révélation révélation ya koyeba nzambe molimo mosantu eza mosala ya molimo tokolobela yango mpo toyeba na bamanifestation oyo nzambe asali kati na biso moko na moko azali na role ya kozue molimo mosantu akoensegne biso mpe akorapele biso mpe akoguide biso n'est-ce pas azali koensegne biso korapele biso ye nde aza na vision ye moto amemeli biso vision mpo toyeba makanisi ya nzambe okoki koyeba makanisi na nzambe te soko ozali na molimo na nzambe te ou bien soki molimo na nzambe erevele yo te alors l'homme spirituel azali nani l'homme spirituel azali mutu oyo acomprendre ete vie na ye ezokende malamu te acomprendre ke aza mutu ya masumu acomprendre nature na ye aza mutu oyo abungi aleli apesi yesu bomoi na ye lokola nkolo mpe mobikisi alobi zwa bomoi na ngai mpo ete natambwisaki bomoi na nganga moko nazwi eloko te yango nalobi nkolo
comment nkolo pe mobiksi ya bomoi nanga. Apocalypse 3:20, Bible bete, je me tiens à la porte, je frappe. Ayoki mongongo na Yesu, afungoli porte na ye, pe atiki ete Yesu akota. Azali moto azo konte na makasi na yete. Aza moto azo beta tolo te po ye abika. Non, ayebi ete abiki na nzela na grâce. Ayebi ete grâce na Nzambe nde moto esali ete abika. Ephésiens 2:8. Nous sommes sauvés par la foi au moyen, par la foi. Alors, c'est pas quelque chose d'autre ko mikumisa pona yango. Aza moto a mikumisaka te. Atiaka makasi na ye moko te. Atiaka makasi na ye na Nzambe. Ayebi ete Nzambe ako soutenir ye. Ayebi ete aza moto ya botaou. Ayebi ete azali na nzoto akoma nano na lola te. Je parle de l'homme spirituel. Ayebi yango wana mikolo na mikolo ase confiake pa na Nzambe. Asengaka Nzambe asunga ye po ayebi ete amema nzoto ya masumu e yango aza na posa ya Nzambe mikolo nyonso. Azali moto akoyokene mosika na Nzambe te po ayebi ete soko ake mosika na Nzambe bomoi na ye kokweya. Alléluia. Bomoi na ye kokweya. Aza moto aza komikumisa te na mayele to na makambo mokili, mais asalelaka mayele na ye po ayeba volonté na Nzambe. Azali moto yo alobaka tout m'est permis mais tout n'est pas utile. Azali moto yo alukaka na vie na ye asepelisa Nzambe me posa na nzoto te. Azali moto yo azali ko vivre po na ye moko lisusu te kasi po na Nzambe. Apôtre Paul a dit, si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit à moi. Azali moto ya bamba ba posa ya nzoto na ene kulusu lokola apôtre Paul alobi na Galates 2:21. J'ai cloué sur la croix la vieille nature, les désirs de la chair. Abaka yango na ekulusu. Azali moto akufi na Yesu asekwi na Yesu. Azali moto azo vivre lisusu pona masumu te. Romains 6:1, 2, 1 et 2. Vivons-nous dans le péché pour que la grâce de Dieu abonde? Non. Nous qui sommes morts au péché, comment vivrons-nous encore dans le péché? Aza moto ayebi ke akufa na masumu. Aza moto yo asalaka masumu te makoki kokweya na lisumu. Alléluia. Aza moto asalaka lisumu te makoko kweya na lisumu me atelemi. Aza moto afandaka na kati na masumu te me moto oyo alukaka kobulisama. Voilà l'homme spirituel, il ne compte pas sur lui-même. Mais moto akomi homme spirituel ndenge nini? C'est la présence du Saint-Esprit en nous qui fait de nous que nous soyons les hommes spirituels. Molimo mosantu tango yaka kati na biso ndi asalaka ete tokoma bato ya molimo. Lelo, les hommes spirituels sont rares. Même dans les assemblées, bato ya molimo baza ya koluka. Bato oyo basalelaka Nzambe penza na ndenge ya solo baza ya koluka. Baza esu mingi te. Trop spirituel. Il n'y a pas de trop spirituel. Quand on est spirituel, on est spirituel. Si on n'est pas spirituel, on est charnel. Yo le qui trop spirituel. Non, il n'y a pas de trop spirituel. Alléluia. Il n'y a pas de trop spirituel. On est spirituel, c'est tout. Il n'y a pas de trop spirituel. Ezali moto azoluka mokolo na mokolo atondisama na nguya na Nzambe, asepelisa Nzambe. Tango alamuki na tongo na bino, Seigneur, je laisse ma journée entre tes mains. Na yebi ete na kokoka te. Azali moto oyo atiaka motema na ye na mawa pe na ngolu ya Nzambe. Azali moto oyo atiaka motema na ye na maloba na Nzambe po etambolisa bomoi na ye. L'homme spirituel. L'homme spirituel. Il comprend tout. Parce que le Saint-Esprit est en lui. Lelo yo atana lingomba tozo luka. Où sont les hommes spirituels? Bazal susute babungi. Ebele bazal sute. Alléluia. Oui. Nalobaki yango mbaleleki moto moko alobi nanga bia mateya wana nayoka yango kala. Mateya ya Nzambe ya kala ezalaka te. Mateya ya Nzambe ya kala ezalaka te. Bachanja Biblia te. Mateya wana eza na Jean.
Jean yango wana kaka na épître ya Jean eza na épître ya correct ya 1 Corinthiens chapitre 2 banda bakomaka yango so na 1060 1030 na apôtre Paul ti lelo yango wana kaka ekoma ya kala te na église tokokola te tokomona loboko na Nzambe te soki tokomi bato ya molimo te so toza nano bato ya mosuni tokovivre mosika na Nzambe so toza nano bato bahomme normal kutu libanda église lelo oyo esengeli eza esika oyo bato babongoli mitema to bato bazoya mpona kobongola mitema me kasi église ekomi esika oyo bato babongoli mitema te bazobatama nakoyo Alléluia. Nayoki mongongo na yo mokonzi yo nde osikolaka mitema ya bato. Alléluia. Oh, nakoya epai na yo sukola motema na ngai na motema na Alléluia. Ebande oyakani iboninye toke tobondela bondela na Yesu eko luna bomo luna koya na epai na yo sukola motema naki na pena yo. Éternel Dieu de gloire, bénis cette parole. Pambola yango ezosika na motema ya ndeko moko na moko. Nzambe posa na ezali tokoma bato na molimo mpe sunga biso. Sunga biso, sukola mitema na biso. Na kombo na Yesu tobondeli bongo tolobi amen. Merci molingami, Nzambe asunga yo, Nzambe asunga ngai, tokoma bato na molimo po ete Nzambe aza na posa ete aza na contact na biso. Soki tokomi bato ya molimo te, maloba na Nzambe kokota te, oza lokola molangi bakanga babwaka na ebale. Okosala 100 na ebale. Mai so ekoti kati na loba molangi pasuki. Haleluya. Soki pasuki te, okokota na bozindo ya mai te. Okozala kaka likolo. Moni mutu azalaka na église, mais aza kaka likolo. Nzambe pambola liloba na ye. Bien-aimé, kabola liloba oyo, sokozwi yango kabola na bandeko, bobondela mpona mosala oyo, bosoutenir yango ndenge Nzambe akotia na motema, ezali kosenga makambo ebele mpona kosala mosala oyo, soutenir yango na mabondeli, soutenir yango na bamoyen financier, soutenir yango na baconseil, pesa basuggestion. Nzambe apambola na kombo na Yesu, tobondeli bongo tolobi amen.